Ouais. C'est Christina Laroche Boke Japon c'est dit Kasamoto liposa nango awa aza te soki aza na tikeli yango atikeli yango lipasa aza te. Ciao Changles triple semaine lipasa na aza te soki aza na tikeli yango. Ciao Changles yes soki aza lipasa nde na tikeli yango lipasa aza te mingi oloba eza mingi te. C'est Christina Laroche Boke Japon yango mingi oloba kutu eza te. Apoli Mama J'ai oublié Yannick Ntula omona makambo bando tika biso tozokombataka kaka tobundaka na makambo ya forme. Bote mingi bandeko balandi HP Media manaka babino bomesala kolanda mobu na bino nkombo ya kumutula okita ekolo wape epai lelo tozali bongo awa na Gombe o lilita ya Gombe wape epai tozali kokundola bongo bokundoli ya nkondo ya biso o biso toyebi ye bongo okombo ya Servance Niarcos. Bandeko basaper ya Kisasa mobimba oyo balataka tozali na bango awa na kolinga te bango moko bamitondolo bapesa nkombo ya bango po ete tosolola na bango nini baye kosala lelo. Mbote mingi yanga ndeko. Mbote kumuntula, kombo na ngai Suve Muku na mwana akenda sango, mwana abeta blouson na maître d'école Matonge se Matonge ngai oyo kumutu. Ndeko toye mpe mbote ndeko. Ouais, c'est Christiana Laroche Boke Japon leki ya Diego Milito Boke artiste musicien Héritier Watanabe yeyo. Artiste tosola mwa moke lelo tokutani awa boye kosala nini? Mbo toye ya solo tokokoba artiste ya nano biso nano tozali wapi? Ouais, awa toza na cimetière ya Gombe, place bakunda Servos Niarcos, moto asalaki forme lelo ezala na monde, forme lelo ezala na Congo, eza Servos Niarcos, tokoki kobosana ye te. Talaka le 10 février tolamukaka tobetaka forme baje te baliseki te baforme ya nsima ndako te, talaka tobetaka baforme mpona koya. Lelo toyeba mpenza nini olakisi biso lelo, obeti nini awa lelo? Balobi ndako ebandaka na fondation, soki fondation eza kotekama mais eza déjà dégâts. Mama j'ai oublié, tala koto naza na croco croco oyo nayebi te bana poto bino boyebi Yannick Ntula yo oyebi makambo oyo vraiment. Ah, tala niveau naza j'ai oublié hein, awa ntaba nasaki te biso makambo ya forme tolakisaka forme o nalati ni Batiesco Sismeto, tala niveau bilamba oyo. Oyo eza bilamba bana mike te, oyo eza bilamba ba ministre, oyo eza bilamba ya le valable Trésor Mukuna, oyo eza bilamba ya papa na nga pasteur avec Pascal Mukuna ntango akendaka koteya bapiese abetaka yango oyo. Oyo eza bapiese bana mike te. Nayebi ke yo moko ozomona ke toza sur le terrain, ozomona ke balati na bango me balati te, balati bilamba bangungi. Bilamba bangungi. Mwa potela bandeko mibale misato baotelo na poto po tokopela bandeko mosusu. Ouais, ye na di bandeko ya poto nakobwaka bino me nakobwaka bino te po bosolola te. Le valable Trésor Mukuna yo oyebi makambo oyo. Hey, Weston Jojo Armand yo oyebi makambo oyo. Collectif Sadi ngai ye balobi John yo oyebi makambo oyo. Toyebi mpe pa ndeko aconfirme tolobi tozali awa na cimetière okoloba boni mpona basapeur oyo bazokosa bato ke bayebi kolata me toyeba nono yo olati nini? Mingi akoloba mingi bakoloba eza nde parce que naza Christian Laroche Boke Japon napesi bango devoir ya Kasamoto nouvelle collection 2018 yango oyo bien signé ata ibeti beti mindele akoyebaka eza Kasamoto na se eza na fondation. Lakisa nano griffe wana Dede Miongo ozwela biso griffe olobi olati nini awa? Alati Kasamoto nouvelle collection 2018 yango oyo otalaka oyebi yo griffe mindele tina doublure ezali na kati aza na Burberry ndenge kaka omoni na se naza na fondation triple semelle ya church anglaise wawa yango wana esali ke nabeta basapeur ya mikenge basapeur ya bilamba bangungi no baza awa nyonso balati bien ke wawa. Mwa mbote na bandeko mibale misato na poto baolanda. Oui, mbote mingi na le grand sapeur bovi ya kati mwana poto chinois de kin modeko Jean Franck Ofere mwana poto Rebecca Ngombo Boke Bejo Boke nabosani bino te kialenga nzinzinu wawe nabosani bino te bana poto nyonso nabosani Diego Milito Boke Diego Milito Boke. Ya solo tomoni basapeur bazali ebele ndeko toyeba kombo nani? Eza Nova Please. Na Nova nasimbela wa micro mpo ozala à l'aise ya kolakisa. Wawe minute wana eza boye bana poto tombe akaida mise en jour ayoji yango oyo. Mise en jour ayoji. Na lokolo olati. Jafra Kofere yeyo. Jafra Kofere naza makasi nde naza boye bana poto. Awa obanga nini? Sapeur ni mpona kia otsa panzi likolo. Yo kaka to baninga mosusu aza. Aza boye ngani, aza boye ngani numéro 1. Na boye numéro 1 zanga. Taka dega pièce na beti. Mapapu numéro 1 zanga. Mise en jeu. Bakotala bandeko mibale na poto bakotala yo. Ouais, napesi ka mei nanga mami Kiaku, mei yo yebi elo oselenga na Belgique, mei nanga mami Kiaku. Sans oublier fe na ngai Alino Clan mokonzi ya badawadi tosa topesela bango. Tozali awa tokokoba na ndeko 36e chambre ya Nkolo Dede Miongo elongo na ye moko Junior Pidi. Tomona nanu ndenge nini ezali koleka awa na cimetière ya Gombe, lilita ya Gombe. Yannick Ntula mobali ya mpembe, Roli Kidimbu na bosani te mosengele ya solo solo na Paris azali kotala biso. Tolobi ete lelo ezali ya lelo Rachidi Moke mosengele ya solo solo na Paris. Fondation Thérèse Lisungi, Thérèse Kamani mwasi ya pembe kaya de ses soins. Tokende na Dede Miongo tomona nanu ndenge nini makambo ezosalama. Tolanda nanu ebongo tokozonga. Tokoba. Yo pas de la sape ici. Achangeaka kuma ngo. Eh, bayebani te. Bango wapi yaya? Malete na ye moko. Abiama. Ya ye moko. Oyo bagumba yango te. Bakola bandima te. Bazosala ngo sikoyo. Yo okosufrir, yo ozobisa okende, yo okosufrir atosifisa okende te, okende te, tosifisa autorisation. Ngai epe nanga Fredi Poche, Fredi Poche wana cimetière ya Gombe, makambo eza danger. Lelo 23e anniversaire ya service, tala ndenge na telemi. Bango baza bamaya oni histoire forme fo batunaka bakolo nango, bazolata te, bazozipika, bazoyaka na balolenge. Tala dega bapiese oyo nalati, eza bayoshia mamoto inacheve, bayoshia mamoto. Wana pene ya kosi okolekisa bibo eta. Basakombaka prince azwaka loso oyo ndeko asisi manto ye, ndeko asisi manto. Ah, yaya, oh, change. Sapeur atumbaka elamba te, pardon, elamba eza mpasi. O sapeur atumbaka forme te, pardon. Wana kosima pauvre père. Ekende na potoka boye. Yango oyo tomba papa yango te. Mefie trop nde toye a toye na tombe ya Sébastien. Si si. Oyo eza le 10 février, journée culturelle de la table. Kolatela bino nde bolati eza kitoko mpe mkwata kokwata esuka te. Si si. Eye alatela bakonzi. Yaya bomba biloko wana komasa. Biloko wana oya. Abe totelema na blouson. Aka fion lati masa. Omoni Chancelier Mobonda, président ya Léopard de la SAP, abimisa bana ebele. Sepela bato tout oyo bayebi na biso ya batapere tout oyo bacontribue mpo na ngache Devos Diakos. Après awa tokende omela mwa moko moko tolekisi journée tosoki sisi sisi leader partir ba 10 heures 11 heures toya bongo na cimetière masazela koya Japon. Et puis tokozala na papa Wemba et puis mère Malou. Yo muloti kaka te masala ngai nga ba. Mato soda ya connecté. Mato. Ça bagarre bitabe baleki awa. Baye na genre de fleur te. Pesa moto na kati ya cage oyo apesa bango meme mama. Ota protéger câble, câble mosusu ya moke. Alors na la vice président oyo aza pembeni na nga kola sap ana maloba koloba capitaine de l'équipe akoloba. Tala yebisa ye câble wana ekatana. Câble wana tala atelema ofongola câble wana ekatana. De l'honorable Zakari Collectif Star Sadi Collectif Star Sadi Kito leader. Nalobi ya tous les sapes ntango aya awa abatomba vie avant tomba pe soigne kokombola nettoyage bosa mikro komona grand prêtre afongola ngo te nse eza fongola. Donc juste ezalaka mpona koremercier toujours lelo toza na Léopard de la Sape na en l'occurrence dans les enfants terribles des canitos oyo ya marché de la liberté, on est nombreux. Maître pesa ete etaka kuna ekotaka. Alors toutefois ce n'est que normal, c'est ça. Donc tokobosana yo te, chaque fois tonga tozala awa toujours mpona kokomemore yo, notre pape de la République. Toleki sikoyo na maboko ya sisi malto, tosala prière mpona Sevos. Donc Cardozo aloba moke, sisi malto mobelo toleka na nzembu mpo ye balela ye mpela banzembo akompoza mpe banzembo. Papa na mama kutu baswanaka o tina nini? Chéri nga na yo toswana te, ekokomanga bolisa monge. Chéri nazali na Bruxelles, ezali se kolota nini okoloma na kati ya Panama patekwe. Collectif Sadi. Kati ya Panama patekwe. Yo sisi mundela bwakaka, mundela bwaka yango na poto. Yo basisi oyo mundela bwaka na poto, mundela bwaka yo ezala papier. La finite jali Versace. Yo wasuli ola ola. Ai. Bombo. Voilà, boza innocent. Vous êtes en train de négliger vos ancêtres, vous serez morts. Tozwa photo, hein, photo, photo, photo. Tozwa photo. Osala émission katikati wana. Photo bokozwa te. Obligé. Kisangana tobelela. Bien te hein. Yo, Adasu, Adasu, Adasu. Pirate atie griffe kotia, atie griffe kotia yango kasamoto moni nga nasinaka ntina lipiri alati pirate, olati pirate yaya nga namona mato nga bisimelo nga na mato nga mato kote moko kasamoto ya kasamoto je negre nde matonge yango batanga te. Naotanga nini yo? J'ai dit Kasamoto yaya 2018 otalitika équilibre amodo oza pa kokende elatamaki na poto tina dubi yaya bacouturier ya Gambela oyo batonga yango oyo yango bakomosala ba marketing. Ebaka pièce na dubi yaya oyo. Papa, zoom, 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 zoom. Asinaka ntina dubi, asinaka ntina dubi, ayebaka gift na dubi akoajoyeba te yaya oki yaya oyebaka gift na dubi oki yaya yango dubi yango dubi yango Kasamo 2018 ah nyonso moto ntango aza te pe cher. Mwana matongi yango otamboye bato yaya. Baluba babebisaka eloko te. Oya na lupango koteka lupango ya bato, oya na bilamba kotonga bilamba ya couture. Esangaka na 2013 yebi le jour oyo azalaka ya mikolo yaya okoni yaya yebi le jour azalaka wana oleki na age bonga kolata. Elambi eza l'âge te, aza na 7 fois na.